Merci na bandeko na biso oyo bolandaka biso bipai biso mpe na ntango nyonso mpe na ngonga nyonso na chaîne na bino Libération Océan du Congo. Matondo makomela bino vraiment oyo boyamba ezwi na molongo mobimba. Mpe merci encore une fois na kopesaka biso mpenza miso, bolimbisi mwa moke, na kopesaka biso miso, matoi mpe bolingo bwa bino na kati ya mosala oyo tozali bongo kosala mpona kobunda etumba ya liseko ya République démocratique du Congo. Merci na ba abonnés na biso, bocontinue kos'abonner. Merci na bino mpe bato bozwaka libaku ya kolanda biso du début jusqu'à la fin, kolike baémission, basuggestion, bacommentaire mpe baj'aime. Nzambe apambola bino vraiment makasi ya litela nzoto. Kasi koloba pamba te, pasi ya la République démocratique du Congo, liwa ya océan de la presse congolaise ezali na chaîne na bino ya Libération. Eyali bobelela bandeko, tokobunda, eyali bobele mpo tokoloba bosolo, eyali bobele mpo ete tokobundela ekolo ya biso. Soki nakufi lelo, nakufi eloko mosusu te, nayibi te, nazwi mobali ya moto te, naza na likambo la moto te. Vie privée na ngai vraiment ekoki komema ngai na esika oyo te bakomemaka ngai lokola nyama, mpo ete nali na mwa lolenge na ngai, etamboli na ngai. Kasi ekolo ya mboka Kongo ya matoi mangongi ya bandeko na biso koboya koyoka biso, bazali kolinga ete tokende kokufa lolenge tokokufela boye, mpo ete na nsima na bango, bango babetaka bobele ntangwa ya Rossy, ya Kapangala, ya Paluku, Balube. Bandeko bakufi-kufi liboso na biso, balanga nzembo na biso, Balumumba. Tobelaka bango ndenge tobelaka, tolobaka ndenge tolobaka na baPierre Mulele, tolobaka ndenge tolobaka na bapatriarche oyo bakenda bampolo baokito. Totikali bobele kobetaka bobele lisolo bwa bango mpe tokoka kobundela bango te. Nde ndenge wana Congolais ali. Bandeko, na koloba na pasi mpe mpinzoli, kasi lokola eyali mosala mpe ntinda ya Nzambe, esengeli toleka na banzela oyo ya kolekisa biso mpo na bokonzi bwa ye. Tokoki bongo kotika te, pamba te yali pasi. Ndeko, okolia na ndoki, esengeli ozala na fourchette ya milai, mpo soki yali mikuse, ya kolia yo. Tozali komosala mosala oyo mpe bokolanda yango ata malamu te, mpo ete bolingi yango te, mpo toali bayike, kasi bokotala mpenza te. Me tokoloba na bandambo bakotala, mpo ete bango nde basengeli. Toali bana ya Nzambe, tokokima na course te. Oyo Tata akopesa biso, yango nde tolobi iyo. Me ndeko na ngai, okoluka biso tokufa mpo oyo ozwa eloko nini? Okokende koyokana na bato mabe mpo basala biso mabe mpo yo ozwa eloko nini? Na nsima na yango bakolaka yo nini? Nini ya motuya kozanga bolingo na bandeko na yo oyo bakondima nzala, bakondima minyoko, bakozanga, kasi balobi ete totelema ata kotwali na ntena ya kolala te? Pasi mpe mawa. Bandeko, toali na insécurité, ndenge bolobaka na lokota ya lifalanse. Biso tobombami te na miso ya baloki ya République démocratique du Congo, pamba te bango na misolo na bango bakopesa bato, bakotinda bato. Biso toali bazangi na ndambo ya bato oyo basungaka biso. Tolobi esengeli mpe tokita, tomobilize peuple ndenge tokitaki. Ndeko na ngai, bisika toalaki na mapela, ndeko, soki otali okoyoka mawa, soki otali okolela. Bato bayebi mapela, bana ya Tshangu, ya Masina, bokolela. Bolobi te tobima ya mboka, kasi oyo mboka te. Ndeko na ngai, kaka ndenge moloki ya Kabila alobaki atiki mboka au chantier, yali chantier, mpe chantier ezalaka ta malamu mpo ete bamisaleli yango mwa clôture mpe bakobwaka biloko nde na kati, libanda ekomonana te. Me oyo ya biso yali fole, ndeko, nzela te. Tokomi mpo ozomona oyo milelo, tokozonga kuna mpona mbala mibale, bokotala lolenge ekozala, mpo cette fois-ci tokosala politike ya komemela bango mwa mampa, mwa eloko, ndenge nasalaka na Fondation Océan du Congo. Bandeko, bokomona bilili, bokolela. O peuple nini akobika bongo? Ebongo ngai. Pauvre Ocean oyo etinda kaka ya Nzakomba asali bino nini? Boke na ye wapi? Kotoka nga lokola nyama, kobwaka nga na motuka, konyata ngai, kotambwisa ngai na likambo nayebi moto na makolo te. Incitation à la haine, bandeko na ngo bino na lokota ya lifalanse ya bino bolingaka kotombola peuple mpo ete peuple akata ntina ya likambo na ye. Ekomi likambo ya boloko, ekomi likambo ya torture, ekomi likambo ya kozanga botosi kati na moto. Ebongo mobeko likonzi elobi na biso nini? Tala bisika topesi maboko na baloki mpe miyibi, mpo ete tomibomana, mpo ete bo étouffer lumière, mpo ete boboma pole kati na bino. Peuple congolais alingi pole te, alingi molili, mokili ezala bobele pi pi pi, bakonyoko lelo ndenge tokoloba boye. Kuna bisika ya ba violeurs, ba assassins, ba sanguinaires, babomi boni lelo ndenge tokoloba boye, bisika ya ba député ya miyibi ya lokuta bakovote ba loi, Mibeko misusu mikotombwana. Bandeko na ngai, bakolia mbongo. Lelo tolobaka likambo ya Vital Kamerhe, lelo yeyo akoya po azwa esika. Peuple congolais, longwala bolema, totelema, tosimbana liboko na liboko. Oyo bino bokanaki, Nzambe mpe ali na oyo ye mokano. Na nsima mpe ya bandeko mosusu ya mapinga oyo toyaka na bango, bakosepela mpe na mosala oyo tokosala, kasi bakoyebisa biso kaka botala ya na baverité oyo nakoloba yango mikolo mizali koya. Kasi biso eyali bolamu ya Nzambe na kotindika biso na bongo mpo ete tokundolaka bokundoli mosusu oyo oyebi te. Ndeko na ngai, longwa na liloto. Mboka Kongo eza esu ya yo te. Mboka Kongo eza esu na maboko na yo te. Mboka Kongo sikoyo tolingi nde tobotolo yango bisika ya bato bazwi yango. Ndeko, yo na mosuni no na monoko, mpe moto aya fini yo, abotolo mosuni mpe atafuni, mpe yo olobi Nzambe azwa lokumu te. Bolema ya boye, Nzambe alingi yango te. Nzambe aboyi bato na bolema. Nzambe alobi epai na ngai nde ce sont les violents. Ndeko na ngai, tosungana. Tika kolukela ngai liwa, tika kosepela basala ngai oyo ozokanisa. Ekosalama te, mpo oyo oza Nzambe te. Nzambe mokeli ali mpe na oyo aye lolenge. Petelo akotaka boloko, Pole batiaka ye na kati na boloko, Etienne akufa, bakolapide ye. Me ya komona nde nkembo na Nzambe Tata. Daniele na kati ya libulu ya bankosi, bato batatola Nzambe ya Israele ndenge bango moko bakoloba ete tolingaki toyano awa te, kasi yo esengelaki dira koleka. Me tokokamwa nini ekokoka te totambwisa motuka tokei na yo, motuka mosusu eye mpo na kobotokanga, kasi balobi te oseya ali awa te. Yo osomona baloki mpe moloki abikisa yo. Miracle na Nzambe. Mpe bandeko bakimi na mwa sa bayaki na bango, bazwi mwa sa desa mosusu babakisi, mpe moto aye kozwa nga deuxième personnalité ya demi yap. Est ce que bokokotola likambo wana? Moto ya babale ya demi yap. Alobi bopesa ye, nakei na ye. Ale mama, kende, tambolaka na bokebi, mpo mboka oyo eyali na makambo mayike, kasi bosolo bwa yo ekobikisaka yo. Komela lipa ya bapaya te, mpe mai na bango te. Ateyi nga lokola ba generaux babale oyo nakutanaka na bango, mpe na colonel moko. Bandeko na nga, mboka na ngai na yo eza esu ya biso mibale te. Toko maitriser te, toko controler mboka te. Basusu nde bakokamba ekolo oyo. Kasi ndeko na ngai, totikala bolema, totikala na bolema te. Toyala ba Petelo. Petelo awanganaki Yesu. Mpe Petelo azongaki na alima, mpe Petelo asala mosala ya Nzambe Tata. Toala Bayudasi te. Tala ekolo monene lokola ya ngai na yo. Yali na avion te. Ekolo monene lokola ya ngai na yo eza na avion te. Ekolo bolimbisa lokoso bisika nazalaki kokanga banini na choix te mpo natelema. Bandeko bamonaki na ali mais na kati ya étouffement, na kati ya koniata, na kati ya nini, yali nzoto. Bandeko na nga, na mboka lokola Congo, toali na train ya malonga te, rail eyali te. Na mboka lokola Congo, biloko nyonso ko bebibamba, bebibamba, bebibamba. Mpe lelo Vital Kamerhe akiti na Congo maboko polele. Bakongole, atako mpe tolinganaka te, Vital Kamerhe abimi na Congo maboko polele. Kasi opération 100 jours, nani aliaki mbongo? Mama Marthe te? Po Vital Kamerhe maboko polele, siko nani aliaki mbongo? Boloba, Congolais. Koyina ngai te, koyoka nga mabe te. Nakobundela nde yo, moto na bolema, moto nyama, moto bamoneli. Koyoka nga mabe te, ndeko. Kokotela politike ya Satana te. Nzambe na nga akoboma yo. Tika nga nakufa na liwa ya Nzambe, kasi yo komema nga na makasi te, ndeko. Nzambe na nga akoboma yo. Mission na ali nango yali mboka yo yoka malamu. Bakosalola genre 10 10, mais moi, je suis venu avec les Congolais et la vie en abondance. Congolais alonga lia malamu, Congolais akonyokwama. Tozalaki na Kabuya, botala nde bamama bakobima miso ya bajemi. Alobi: "Mama e o nde ndoi na yo te, yaka kosunga." Moto azwi jemi likolo ya esengo, kasi mpo na kobokolo, alobi apesa moto mosusu ndoi oyo ayebi te. Mpo na nini azangi accouchement? Mpo na nini pasi eleki? Otali ebe motoko mpenza ya motoko boye, elobi opotolo ya moto, moto akobika ndenge nini? Ebongo boyebisa ngai, situation la haine eyalaki wapi? Kaka mpo natalisi, nalobi ete na kati ya ndako moteke eyali te. Yo mwana obimaki eteyolo to mpo okendaki, ozongi na ndako, tata na mama bayebi soki moteke eyali te. Mwana atomboki. Nalobi yango nde naye kopesa o nde citation ya la haine. Kabuya Lompwisa, tielanga eloko ebomi ngai. Bandeko na ngai, komitombokisa oyo tokotalisa lelo, nakopesa ndakisa nango na bandako. Outaki kelasi to mpe esika songolo, oye okuti moteke batikeli yo te. Okotuna leki ya mwasi to mpe mama: "Biloko bianga bizali wapi?" Mama alobi: "Biloko elaki moke, topesi baleki yo, okoli topesi yo te." Ndeko, talisanga nde okoloba nini na kati ya ndako. Nandimi te ndenge tovandi ya tokozwa kimia. Okoloba na moboti makambo esengeli te: "Obotaki nga mpo na nini? Nga nasengaki na ya te. Lokola nakomi mokolo, nake koluka bomoi na nga, moto atala te." Botomboki wana nde toye kopesa yo sikoyo na kotalisa ekolo nde place ememi yo na baboti na yo, mpo bobundaka mikolo yinso na kozanga moteke. Tata akosala, bakopesa ye te oyo esengeli na ye abikisa yo. Mama ali na makoki te, akosala mombongo, akokoka te. Bino bokende na biteolo. Nini mosali bongo? Bakambi ya ye ekolo nde bakomisi bino lolengo bokobika lelo. Yango biso tolobi, soki totiki etamboli wana, nde kufa ekokota na mabota, bato bakomiyeba te, mpe biso tokoliana. Nde tolobi te, esengeli na mwana ye Kongo ayeba ntina ya likambo na ye, mpe tobima koboya likambo yango. Na ntango oyo olobaka na moboti oali irresponsable na lokota ya lifalanse, bino bozwa lelo moto arendre bino bokoma bongo, nkombo na ye Tshilombo. Mpo na nini tokendeki maponami oyo bino boyebi ya 2018, oyo ngai alobaka maponami ya césarienne? Mpo bandeko basi batalisi bino occupation. Ngai sikoyo nakopesa nkanda ya lelo, oyebaki ntango tokokutana lobi, ndenge ndenge atunaki: "Est-ce kozala lisusu ezali?" Mpo ete yali libango, suka na yango kolongolo bato mabe na ye ekolo Kongo, mpo bino baoyo botangi na biso tokumba ekolo na esika oyo tokobeta na mabakume ya lolenge oyo te. Moto nyonso ayebaki ete na maponami oyo système Kabili ekokende mpe biso na bino tokobika mwa na lolenge oyo tosengeli. Kasi bomitala bino moko, wuto tosali maponami ti kino lelo, lobiko lezali to eyali te? Sikoyo ndenge nini yo okovanda okotuna ete nakozwa nkanda bosimbisi ngai to mpe nakokende yango lolenge nini? Me nkanda eyali nano na ntango oyo yo okendaki kosala maponami, mpo oyebi ke lobi nakolia nkwanga ya malamu, nakozwa biteyelo ya malamu, ngai lobi nakozala moto monene, nkita ye ekolo Kongo ngai nakosalela yango. Kasi ozonga na mibu misato, ozongi na nsima koleka makambo nyonso. Nkanda yango wana. Mais au lieu yo tala moninga na yo oyina ye, au lieu otala ndeko na yo lokola moto mosusu, mitombokisa na maye oyo toyeli yo. Cela veut dire moto akolakisa yo te ke mpo yo mitomboka esengeli basimbela yo to mwa aspirine, esengeli basimbela yo to mwa nivakine, esengeli basimbela yo to eloko moko te. Ndenge ndeko autaki koloba awa, Nabanzi bino bato bolingi masano ya bino ya vitesse na bino Android, bokokota mpe bokotala, bokomizongisana boni Lumumba azwaki nkanda ya kobunda etumba. Liboso ya Lumumba akutaki bato baalaki, akutaki abako ya Papa Nzezalando ezalaki bisika oyo na nzela ya bako Parti oyo ememaki biso na lipanda nde ayaki kopesa ndeko na ye Kasavubu. Kasi na boyei to mpe na mopepe ya Lumumba, alobi koto esangisaki kaka Bakongo na Bakongo nde basalaki abako bango na babandaki koya. Lumumba alobi ngai nakoya na politiki ya bikolo te, kasi namema bato inso mpo tokende kobunda etumba. Nde na nzela na ye azalaki na Bapolo na Bokito, nde na lisango biso tosali ya koya pene na bino. Lumumba azalaki na mibu boni ya kondima liwa? Ayaki na mibu boni? Atalaki liboso, atalaki nsima te, alobi nayei nde kobundela ekolo bwa ngai. Ndenge biso na bino bilenge tolingi sikoyo totelema mpo ete tozwa bonsomi ya ekolo ya biso Congo, oyo ekangami na maboko ya baloki, oyo ekangami na maboko ya bapaya, oyo toali kominyoko mikolo na mikolo. Nde tolobi ntango ebelemi na ngolu ya Nzambe Tata oyo ali na kati na biso. Mpo ntango mosusu bokoloba bokotia Nzambe ndenge nini? Bino batangi ya Biblia mingi mpe bokendaki baeklezia, bozwa livre ya Josue, bobanda yango na 8e paragraphe na bango mpe bokende na Josue mobimba, bokomona balobi c'est la conquête d'Israël. Nzambe alobi na bango, vous avez assez duré sur cette montagne, maintenant tournez vers le nord pour la conquête d'Israël. Cela veut dire Nzambe akotinda peuple na ye Bakongomani oyo totelemi kati na yo esika ete toumeli na bowumbu, toumeli na komibomana, toumeli kati na pasi, kasi sikoyo tomibima na kati na biso mpo ete tobundela ekolo ya biso. Conquête yali etumba. Josua amemaki bana ya Israël te na terre promise. Ndenge biso mpe na kati etumba batraitre bakozala ndenge Tshilombo abimi traitre ya lelo. Tokendaki ensemble na maponami yake ekosangana na Barwandais, tokotika te. Esengelaki nini Josua kota na losambo atuna Nzambe nini ekolekela biso. Nzambe alobi te, eza tribu ya Israël, tribu de Juda oyo nde badevoue par interdit. Biso nyonso tososoli ete moko na biso abungi, akotisi biso kati na libunga, kasi lokola tokolanda ye te, Nzambe akotikala na ye. Nzambe alobaki bolapide tribu wana. Nde tolobi tokokipe lisusu te Tshilombo lokola moko na biso, lokola ye akomi monguna mpo ale biloko elongobani te. Tala biso totambola, peuple congolais, bilenge, tokende sikoyo kokata ntina ya likambo na biso. Nde tala etumba na biso tozwi yango na Bibilia epai ya Nzambe. Nde yango biso mpe tomemeli bino bandeko na biso, bolongwa na kobanga. Nzambe ali na biso elongo. Ekolo Kongo eyali ya yo, kasi lisitwale ya Kongo tokotangisa yango malembe malembe, mpo ete mwana Kongo oyeba ntina nini yo okobunda. Kasi mpo bapesa yo kisi, ndeko, bakopesa yo te. Soki olobi ete nakobunda te mpo lobi nakokufa, ndima mobola, ndima babotolo mabele, ndima babotolo ekolo. Kasi soki oyoki biso, tokotambola na ngolu ya Mokeli mpe na kotosa Mokeli. Nandimi te ete Mokeli ya Congo akotika biso tokufa soni na mabele oyo ya biso bato baye kobotola biso. Mwa liloba na ngai mpo nasukisa. Bino banso na biso toali kati na yo esika. Nani akoloba ete amona nkita moko ya Republique democratique du Congo? Nani ayebi coltan? Nani ayebi or? Nani ayebi diamant? Nani ayebi cuivre? Nani ayebi manganèse? Nani ayebi biloko ya minene minene ba cobalt oyo batangelaka biso? Mais tala biloko bia yo, bomengo bwa yo Congo ekosala makambo minene, etongi Rwanda. Babengi yango le Singapour d'Afrique. Bato bazanga esika, mais batongi esika. Na mboko ezalaki na bangomba babuki, me yo Congolais wali na nzela te. Kouta na ngai Lemba mpe koyawa nzela eyali te, kasi etumba yango wana ya nkanda te. Sikoyo bandeko na ngai mapela, bokomaka na centre ville olenge nini? Yango esengeli tosimba bendele mpo tokende nde libango yango oyo mpe suki eyali. Matondo na bino banso, maloba na nga yango wana. Kaka maloba wana nde yango nde epesi bango mpasi. Bosangisi bilenge, kotalisa bango bosolo, kotalisa bango ke batomboka. Ndeko, bongo sikoyo moto atomboka te, alaka malili lokola batiai na kati ya ngalasa to mpe na kati ya bisika ya bipemeli ya libela, boyebisa ngai ekozala boni? Kabuya amonaki mokolo wana lolenge nini libota ya mowei bayei na major wana mpo napesa mbongo bakende koambome moto. Bato bakotala mama Ocean, likambo yango nini? Bango bakanisaki to baye kotoka, me bamoni kaka tie loboko nabimisi napesi mama na nga la Suisse, mama Jolie. Nzambe apambola misala maboko na bino, papa Michael Daniel Ngenda, mana na nga na États-Unis d'Amérique, la kundiana na nga la Chabienne na plus 49, mama Celestine yanga mokonzi na Angleterre, ekipe epola te, le number one osière de la presse congolaise. Nzambe apambola bino, ekipe nyonso, na papa Michael, papa Alfred, na mama Clarisse na mboka lipasa na nga. Nzambe apambola bino. Nali na bomoi, kasi mwa kominingana wana ya konyata ya kokanya, me nali na bomoi. Nzambe alola akobatela mama Samuel. Alobaki: "Ils vous feront la guerre, mais ils vous vaincront jamais." Tokobundela Kongo ntina moelle épinière oyo eloba papa kulutu na ngai. Kongo mboka na nga, Kongo eza ya ngai, eza ya Félix te moyibi oyo, Kongo eza ya Félix te assassin oyo, Kongo eza ya Kabila te, Kongo eza ya bapoliticien te sanguinaire oyo, bassassin, baescroc. Kongo eza ya biso bana Kongo. Esengeli tosala éveil patriotique, esengeli ezwi ekota bisika nyonso mpe tokotambola. Lobaka tozanga lisungi, me na Nkolo akobimisela biso mabanga oyo ekopesa biso lisungi. Bamama missionnaire na mboka ya Nita Babei Fukuyo moto koko ya Lumumba, tokobunda etumba, bakana baboma mokolo mpema asepela. Kasi soki ye asepeli te, bokano elenge etumba elenge, Kongo ekokende te mpo yali ya biso. Kongo bakobotolwaka yango te mpo yali mabele na ngai. Kongo ekoki kozala na belio ya boye te. Moto akoma kosengaka lipa, okabeli moto lipa ya mpamba, alobi Nzambe apambolo. Koloba wana eliani. Kongo ekoma ya lolombo, Kongo ekoma ya makambo ebele. Bandeko na ngai, bosoutenir Fondation Océan du Congo. Oh, Seigneur Jésus. Merci Kabuya. Bosoutenir Fondation Océan du Congo. Lelo mikanda ebimi, bakosala contrôle ya bafondation. Pourquoi twakala mwa alima na biso bakoya kotala basiège? Toyebi te, tozalaki etumba, totalisaka bino ete mama moko atikela biso lopango, atikeli lelo, me makasi ya kokende kosala yango yali te. Me bakokende kotala lopango yango na condition bakokutela esengeli topesa 35 $ na mwa mikanda mosusu tokoluka lokola 35, esala lokola 70. Alors tobunda etumba, tobimisa F92, tozongela baaction sur terrain. Toza na ntango ya kotelemisa. Lokola bango basi bamoni biso, bayebi faiblesse na biso ya libobangi. Lokola biso mpe toza na Nzambe Tata oyo abangaka te, molimo na violence eza kati na ye, molimo na kanza oyo apesi biso, mpo ete bayebaki intimidation wana, nzoto ekobonga te na kosala te, me na ekosala yango. Tolobi boye, olie tolelaka, boleli bwa biso ezala nde lisungi oyo tokosenga bino. Totambola sikoyo mpo bango babangi mobilisation oyo jeune atelemi, mpe bajeune baye batelemi kotala esengo ke toali quand même na bato. Tokende na esika wana lobi, lokola toyaki kuna na Mapela, lobi tokita sikoyo na Bumbu, lobi okuna tokiti kuna na Badara, lobi okuna toali kuna bisika tota. Totambwisa makolo mpe tokende ba province ndenge bango bakokendaka, tosensibilize, tolakisa peuple ete ngonga oyo eyali ya maponami te, mpo maponami eyali te. Ngonga oyo eyali ete ngai no tobima libanda, mpo tala bakovote balwa lelo 7 ans bakopesa biso Félix glissement. Yango alo bino bolobaka na lokota ya lifalanse, yango ekosalama na mokolo mwa lelo. Bakovote baloi, bakovote baloi. Alors na nsima kovote baloi wana, ekomeli bango liso likambo mosusu, théâtre mosusu ekobima. Vitalo oyo aye azwa ebonga ya premier ministre, mpo lokola ye maboko pembe, lobi ye mpe akotala course ya présidence. Maponami makosalama te na 2023, mpo ete lelo bakovote nano baloi. Sikoyo ntango bango bakolia moteke, kotambola mbongo billet vert ekotambola bango na kati, ngai na oyo tokolia nini? Yango nasengi na Bacongolais conscient oyo bokosoutenir biso, oyo boyoki mpasi, kasi toyali na ntango tolala, tolobi totelema, mpo kolala elibongo nde kopolo. Biso tobi tokopolo te, mpo Nzambe alongo eno mpema te. Tolobi iyo kowa mpo na ekolo, kasi towa lokwa bazoba te. Soki nakufaki lobi, nakufi lokwa nyama. Towa lokwa bato bali na bomoi. Towa liwa oyo ntango okufi, nkimo na yo mpe etikali. Bato mosusu na nsima bakolanda nzela wana, balobi mpo babombardaki Rwanda, mpo bapanzaki Kagame, babombardaki Kingakati, babombardaki badepute ya lokuta, babombardaki, basalaki boye, parlement ekwei, palais du peuple ekwei. Ebongo na nsima mpe tokufaka, eh. Tolobi boye nde esengeli tokufa, ata na ngelo na nga molimo moko pema na kimia. Mpe soki babomaki nga, nakufi lokola nyama, nakufi lokola bolole. Mpo eloko nini tosali? Eloko nini tosali? Soki kolobeke te, bandeko na ngai, lokola tobangisi bango na makambo oyo, tocomprendre ete bango balengi nde sensibilisation ya bajeune, mpo bayebi soki bajeune batomboki, bazwi mwa engbele, bazwi mwa mai, bazwi toli ya malonga, batalisi bango pole ete kufa na yo ekouta na babotilo te, ekouta na likolo. Likolo nani? Tala, tokelaki maponami. Tala mboka ya na occupation. Nani akokipe mboka ya libongo? Kagame, na nzela ya Baaméricain, na nzela ya Bafrançais, na nzela ya Baanglais. Tala, balingi batindela o sikoyo bato mabe mpo ete baya kokota yo na Miniembwe. Miniembwe ekenda, tala Fizi ekenda, tala Manono ekenda, tala Bunya tala... Tobandi kotalisa bango biloko oyo bango bayokaka te, mpo ali na lotiliki te, bakata ye lotiliki, ali na mai te, ali na telefone ya malonga te, akotya mega ndenge nini? Akotya crédit ndenge nini? Kuna bakoyiba, bakosi bino RAM ezalaka te. RAM ezali, tia crédit omwa ndenge nini ekokende? Systématiquement bakoyiba yo. Alors mpo peuple wana ayeba nkanda ekotela, esengeli tosala makambo oyo tobandi ya komobengisaka bango, kopesaka bango mwa biteyelo mike. Na mwa ntango moke bakei mibale misato, bayoki, bayebisi baninga, baninga bakomi kobenga: "Mama Oseya, mosusu eza mokolo nini? Mama Oseya, toyoki bakangi yo. Mama Oseya, osali nini? Mama Oseya, balobi boye." Ngabi toyali ya mibale, tokomilengele, tolala mpongi te, toteleme. Bandeko na ngai, toteleme, mpo tosimbi bango na esika oyo basimbaka bango te. Toteleme, révolution yango wana. Toteleme mpo ete peuple ayoki nkanda. Ngai nazangi moteke, eyali te papa asali nga nko, eyali nde mpo Félix akanga misolo ye, aliala banguna, asala biso boye. Biso sikoyo tobima na baba, tobengana Félix. Tala bisika toye kolonga yango wana, mpo bango bakosala dialogue, bango bakokende kovote baloi, bango bakolia sikoyo babillet vert ekocircule, biso toa nango te. Tosengi lisungi na bino na awa nde nasilisi. Nzambe abatela tout et chacun. Nayali na bomoi, mpasi ekoti na nzoto, kasi yali mpasi oyo ekoboma nga te mpe ekolalisa nga pongi te. Eyali ekotelema mpo ete nazwa esika ya bopemi ya malamu. Nzambe abatela biso, abomba biso, tozwa nde ndakisa ya kokende liboso. Bosunga biso na misolo mpo tosala ya malamu koleka, mpo babangi nde bilenge. Alors lokola bilenge wana baa na confiance na biso, totunani mituna, baoki mpasi na biso, bamoni ke toa na eloko te, bamoni ndenge nini bakonyoko biso, balobi ya tolanda bato. Lokola basali biso mpe mwa confiance, biso mpe tokende na bango lolenge tokende kopanzaka sango. Les laboureurs et ses enfants, beshefu ye, ne laissez ni place que la mer passe. Totya mwa litono na nzete, tokei wana na évangélisation ya biso ya Jean Baptiste. Totelemi ferme, fidèle lokola bakoke, basinzili bango babimi ye, mpo ete tosala mosala. Nzambe abatela bino, batondo bakomela bino nyonso. Lisungi na bino ekozala malamu. Kobenga eyali malamu, kasi kolaka eyali mpe mabe te, mpo soki ozangi me kolaka bwa yo, ekomela biso niongo te, mpo ntango tokobala kobenga oyo ekokoma mpe mwa motungisi. Matondo bakomela bino banso. Merci na Kabouya l'homme puissant, on n'échange pas l'équipe qui gagne. Merci na Jude Adorateur, Messapi électrique. Merci na Pape Dieu, directeur recherche stratégique. Merci na Sango Mokonzi Parabe Miso Babiso. Merci encore une fois na ba pour Angola no bon dia botard de bono ete émission kokomela bino. Merci na Mamour d'Angola, na mokite na Florence ya Matondo Mido ya komitungisa te tomonaki ntina kobengo te na bisika wana okoyoka pasi na Pascal, mais tozali bongo na bomoi. Merci na bino nyonso. Nzambe ya Lola abatela ba Congo. Congo nous appartient, le number one océan de la presse congolaise jusqu'à M. Papa Michael, to continuer mosala Mama Celestine. Nzambe akobatela. Mama Celestine lokalemela. Ndeko lango tosolaki Mama Jovi. Tobengana Mama Pasteur, tobengana. Toli bongo na posa na bino Mama Dolo, de Brino, tobengana. Yanga Papa G3. Ah, na kati ya South Africa, apôtre Doudou Sambi, merci na ba prière na bino. Guy Lompinga, père double là na Lompinga Guy. Merci na bino nyonso. Tolobi bongo tobengana mpona kosunga ekolo ya biso. Ay, merveille na South Africa, merveille kitoko, eh, na balekeli ya bamapasa. Tobengana bandeko na ngai, tosunga ekolo ya biso. Ekolo ekomi na danger, bolingaka te baeliminaka biso bongo. Yango ntango tobetaka mbela, toyaka bongo lokoso te, yali bongo mpo ete tomibatisaka mwa moke, mpo ete toyei na bisika te. Mais soki tokapela mwa bantene mosusu ya mwa kobatama na bisika oyo bizali, ekozala malamu. Mais tocharge bino te, tobunda mpona ekolo. Bosoutenir Fondation Sea du Congo. Totelema na babreno, totelema na bamerveille vuvu, totelema na bandeko nyonso mpo ete tobunda etumba ya solo, ya lokuta te, mpo tosimbi bango bakomi kobanga, mpo atako basalaki soki Nzambe te, me bomoni nga lisusu te. Me lokola ngolu na Nzambe Tata, yango tolobi ete tobunda etumba. Ingeta, ingeta, lipasa na ngai ino ya CNT Live, mama Pierrette, mama Clemence Denanga, mosakoli ya bikolo ya nanga Fosca Dikese, bino tout bisika tout bakongole bali, toso mobiliser comme un seul homme, tobattre campagne oyo. Campagne oyo tozobattre oyo, nayebisi bino, ekimisa ba Félix. Campagne oyo lokola balenge, yango ekimisa bango. Tozwa jeunesse oyo baza ignorant, tokotala bango. Ndeko na nga, révolution ekosalama na Congo. Ha, ekoleka oyo batata basalaki. Batata balakisi nzela, me nayebisi bino, oyo ya mbala oyo, Félix akotelema te, Kabila akotelema te, les politiciens inconscient bakotelema te, parce que peuple aza na nkanda, azodégage nkanda. Kasi kopusana pembeni na bango, kolakisa bango malako, tala nde balamuki. Yango nayebisaki bino, ya encore 7000 hommes ona baflashir na balle te, to récupérer bango po ete tolonga etumba. Merci encore une fois na Kabuya l'homme puissant, Bruno Mimbenga, que Dieu vous bénisse. Nzambe abatela biso nyonso. Balandi ya chaîne ya Libération CR du Congo, osabone, tozala ensemble, tobengana mpona kolonga, mpe toza balongi na Nzambe, totambola juste. Yango nalobaka na bino, psaume 51 à tout moment. Na bino bato bozosoutenir biso, justice ya Nzambe ekotriomphe, peu importe obscurité. Que Dieu nous bénisse. On est là, le Congo sera sauvé. Kagame, mboka eza ya biso. Félix, mboka eza ya biso. Kabila, mboka eza ya biso. Les politiciens, mboka eza ya biso. Les députés corrompus, les déshonorables, mboka eza ya biso. Bokozwaka Congo te, po biso tokovenger nation na biso. Ingeta, ingeta, kilame plus 49 Tchende talotaki etumba, mon ami de tous les temps, Tino Loswa, que Dieu vous bénisse.